Mbote na bino Kinshasa, mbote na bino Congo mobimba, bipai nyonso bozwami mpona kolanda humble serviteur na bino mpe Kinshasa, le terminateur de la presse congolaise moderne. Lelo dimanche 2 juillet 2023, wapi pa esika mokolo bandeko basorganizaki mpo ete tosala mobange na marche ya na oyo etali kosensibiliser na concept monene oyo confrère na biso asalaki na oyo etali zéro bêtise. Zéro bêtise ezali nini? Et puis lelo, marche ya lelo, pourquoi eza organisé? Non, non, non à la discrimination, non au tribalisme. Je tiens à remercier l'initiateur des Zéro Bêtises, Nati Lokole, qui a réfléchi sur un certain nombre de choses qui se font à Kinshasa. Nous prenons tout à la légère ici à Kinshasa, raison pour laquelle Nati Lokole, journaliste qu'il est, il fait le métier d'informer. Il a pris l'initiative de sensibiliser à sa manière et d'appeler ses autres amis journalistes et ses amis qui évoluent dans d'autres domaines pour sensibiliser les Kinois à sa manière. Comme les Kinois entendent les leaders d'opinion, raison pour laquelle il a fait, et c'est une bonne chose, raison pour laquelle nous sommes là aujourd'hui pour les soutenir. Nous ne savons pas comment procéder pour passer un message aux Kinois qui ont l'habitude de jeter les immondices en cours de route, qui ont l'habitude de jeter les sachets surtout, et puis qui conduisent mal en ce qui concerne les conducteurs des véhicules et ceux qui se comportent mal aussi sur le plan de l'État, donc ceux qui sont au gouvernement et ceux qui évoluent dans plusieurs secteurs. D'abord, je commence par encourager Nati Lokole. Nati Lokole, pour moi, c'est pas un ami, c'est un frère. Je l'encourage par rapport à l'initiative. L'initiative est très costaud. Zéro bêtise, c'est vrai. Dans tous les aspects de la vie aujourd'hui, on doit apprendre à être sérieux, on doit apprendre à faire décoller les choses et vraiment évitons trop de bêtises. Même dans le cadre des respects mutuels, il faut éviter des bêtises. Dans le cadre professionnel, dans le cadre politique, aujourd'hui la République a besoin des gens consciencieux. La République n'a pas besoin des gens qui sont emballés dans des bêtises. Alors, bravo à Nati Lokole. Étant citoyen congolais, je ne pouvais qu'être là, adhérer dans la vision, accepter le concept. Et je suis là, on a fait la marche, histoire de bouger un peu le corps, pour donner un coup de gueule par rapport à cette idéologie, comme tu viens de le dire. Il y a zéro bêtise. Donc, zéro bêtise, toujours. La chose la plus importante à retenir, c'est que d'abord, nous en avons assez. Nous en avons assez de tout ce que nous vivons. Les bêtises s'étendent et occupent de plus en plus de place dans nos vies, elles deviennent normales. Nous avons atteint une sorte de normalisation de la bêtise. Il y a un télémaqué pour dire non à la bêtise à travers notre association Zéro Bêtise. Que ce soit dans le comportement civique, que ce soit dans le comportement professionnel, que ce soit dans le comportement pastoral, dans toutes les attitudes du monde, dans toutes les couches qui atteignent notre pays, nous disons non à la bêtise, zéro bêtise. Biso za baresponsable, tokoki kosoutenir eloko ezanga sens te. Hein, talaka kombo eloko yango, zéro bêtise, c'est pour dire que il y a de la qualité. Nati Lokole, il réfléchit, c'est un monsieur qui voit loin et zéro bêtise, c'est zéro bêtise. Donc on peut pas soutenir mwa biloko ya mike mike ezanga forme. Yango omoni biso toye ndenge omoni biso awa na président Alain Bousi, président Fraternité Kinoise. Une structure bien organisée. Et puis soki babengi biso, souvent babengaka biso na biloko eza organisé. Nous, on ne peut pas laisser nos maisons ou nos occupations pour aller soutenir des choses de n'importe quoi. Non, non. Voilà un peu pourquoi toza wana. Donc zéro bêtise. Tolingi zéro bêtise. Zéro bêtise, c'est na sens nango le plus large. Na makambo nyonso, esengeli mutu azala na retenue, azala mesuré, asala n'importe quoi te. Et Nati Lokole, je pense que c'est quand même l'un des chroniqueurs ou des journalistes les plus instruits et quelqu'un comme ça qui sort un concept comme ça pour na biso bakinois, parce que généralement kala, connotation ya kozala kinois ezalaki connotation moko péjorative, négative. Mais nous sommes une nouvelle génération quand même aujourd'hui. Esengeli to changer, to inverser tendance wana. Bakinois, faut bazala bato moko bazokanisa, bazoréfléchir, baza bato mpenza bazo, voilà, bazoorganiser société mpo ville na biso ekozala ndenge tolobelaka yango, ndenge todefendaka yango. Nati azwi initiative ya monene korassembler Bakinois oyo baboyi toutes les antivaleurs oyo biso nyonso tozodécrier awa. Baantivaleur wana, c'est quoi? Bamakambo nyonso ezanga ntina, buzoba, manque de respect, même baenlèvement. Hier encore, j'ai entendu que baenlèvement ezali. Tolingi baassociation nyonso oyo ezoluka kofaire revivre Kinshasa ya malamu, Kinshasa oyo ya côté positif. Ça veut dire quoi, Kinshasa ya côté positif? Tokoli na Kinshasa, tokoli na respect ya baparent, na respect ya bavoisin, na respect ya mikolo. Lelo tokomi na buzoba, ekomi lokola valeur, alors que non. Eloko oyo tozoboya, c'est que salité oyo qu'on nous impose ekoma la norme. Maintenant, tolingi que bato oyo qui peuvent dire non batelema, se regrouper ensemble, baloba non, pas de bêtises, pas de salité, pas d'insanité, non respect ya mikolo, non respect ya salubrité, babiloko oyo nyonso qui n'ont pas de valeur, oyo que chacun de nous, quand il passe, il sait que non, oyo ce n'est pas Kinshasa que et continuer. Maintenant, nous, on est d'accord que on se regroupe ici, to réfléchir, to solola pour rejeter ba anti-valeur wana nyonso. Tokopesa na longonia na ndeko Nati Lokole na makambo oyo asali, initiative oyo asalaki oyo ya zéro bêtise, parce que lelo na Kinshasa na biso ya lelo, omoni anti-valeur ekomi mwa makasi. Yango biso Bakinois tomonaki ntango Nati Lokole ayaki mpona tosala partenariat mpona makambo oyo tobai, tokoki kozanga te, parce que biso tokoprôner plus bavaleur koleka nyonso. Tozosenga bango batya valeur liboso, parce que tozofinga mwa mingi. Bato oyo bayebi biso te bazokanisaka Kinshasa eyaka kaka na bêtise, mais Kinshasa eyaka plus na valeur ke na bêtise. Tokosenga bato bazonga na molongo mpona koprôner plus valeur ke eloko mosusu. Je suis très content na initiative ya masa oyo asali. C'est vraiment bainitiative ya boye, un, ezosangisa biso Bacongolais; deux, tozosala mpe sport, parce que tozalaka na vraiment na batemps ebele te ya kosala mwa banini en amitié, en famille et puis entre camarades. Deux, trois, eza bien mingi parce que ezoréunir biso et puis tozopesa bamessage: toboyi kuluna, toboyi bosoto na ville, toboyi bêtise, tribalisme, toboyi yango. Alors ntango ezosangisa biso boye, ezosala biso bien makasi. Vraiment napesi ye bravo. Nati Lokole azwa bainitiative mosusu, biso tokozala wana mpona koaccompagner na bino. Bapanzi sango ya solo ya baprofessionnel, bobandi lelo te, bobandi lobi te, mais bobandi kala. Nayebi bino lelo te, mais ntango boza na biso ensemble, ezosala biso bien mpona boya. Donc esika bainitiative ya bien ezali, il faut to accompagner yango. Déjà nao félicité Nati Lokole NL na initiative oyo ya zéro bêtise, et puis nazosenga econtinue quoi, parce que batête oyo eza awa eza batête moko bien réfléchi. Et tokosenga mpe na Bacongolais, na Bakinois. Tolongola ba anti valeur parce que initiative ezali ya kolongola ba anti valeur, totambola na bavaleur parce que mutu na bomoto nde mpenza, il faut azala bavaleur ebele. Tokomisi ba anti valeur na baplace moko boye na 90%, tozwi bavaleur, totiki yango na 2%. Or il faut tozali na 90% ya bavaleur, 2% ya ba anti valeur. Donc bato nyonso oyo bakozwa occasion ya libaku ya kotala biso na marche na biso tosali na sikoyo, donc tolongola ba anti valeur, surtout na bato na biso nyonso bazoleka na baréseaux sociaux, na batélévision. Place toleka réseaux sociaux ezali place ya koteka mboka valablement, ya koteka bavaleur na biso, mais biso tokoma koteka plus ba anti valeur. C'est pas important. Lobi tolobi okuna, tokóma bapapa, tokóma bakoko, tokotekela, tokotikela bana nini? Tona héritage ya kotikela bana eza bavaleur, ya eza ba anti valeur te. Mwana oyo amoni papa to mama azalaki, soki aleki na réseaux sociaux, monoko nde soki efungwami, eza kaka na bêtise. Donc awa toza na zéro bêtise. Nga moko oyo solo na oyebisa bino, bozonga te na bainternet, bozonga na bafilme na nga nyonso, na place nyonso naleka, bomona monoko na ngai etikaka kofungola monoko, jamais koloba babêtise. Nazalaka na bavaleur. Bato mosusu bamitunaka babi: "Ah, nai nakóma lokola Ursule." Mpona motuna bango ezake lokola Ursule aza boye, seke abima na oyo, abima na oyo, abima na oyo, abima na oyo, abima na oyo. Na vie, soki otambola na poche ya mobali ya motu, to otambola na motu, makanisi ezaka na poche ya mobali, okoévolue te. Donc il faut yo moko olobake na combattante, yo moko faut olobake: "Ngai naza guerrière." Il faut naluka poso okutani na mobali. Une fois mobali aye pembeni na yo, akuti yo na bavaleur, akuti yo mwasi moko instruite, akuti yo mwasi moko olukaka mobali nano apesi valeur. Donc il faut yo moko osala choix ya mobali, parce que bamisu basala choix mobali te, parce que loka Pegi ya na mbongo, na ndimi nanga Pegi mpo na mbongo apegi, mais choix na ye eza Pegi te. Siko babiso oyo tozalaka, soki naza na yo, seke yo nde choix na nga eya mpo na mbongo na yo te. Naopesa conseil mingi na bandeko mingi ya basi, bajeune. En tout cas, toza na 21e siècle. Mabe nyonso eza boye, etala biso, kita biso moko toyeba ke nyonso ebrillaka eza or te. Okomona eloko moko ezobrille, mais eza malheur no mpo na lobi. Totambola na droiture, toluka tosala baformation. Soki oza na niveau moko eza un peu limité, kota formation, lukeli moko kosala mpo lobi oganye. Biso ata théâtre oyo lelo naosala théâtre, oui, naza artiste, naza star ya cinéma congolaise, mais à part ça, nana baformation oyo nga naosala, oyo naosala mpo lobi nango, peut-être lobi na bokutanga na bureau, peut-être lobi to lobi okuna bomoni nga mpe nakopostule, parce que tomona baactrice bakoma mpe badéputé, tomona baactrice bakoma mpe baacteur, bakoma mpe baministre. Donc vie eza na limite te, mais totambolaka na droit chemin. Grand frère na ngai Nati Lokole, grand frère ya ami et NL, ngai abengaki plus NL. En tout cas, merci beaucoup na initiative oyo ya zéro bêtise. Ezo réconforte biso, ezopesa biso so mayele ya koluka kotambola na ekenge kua. Ntango oleka otambola, oyebaki: Ah, nakosala bêtise te, ah, nakosala bêtise te, parce que mokili etala to bamiroir. Donc na bacongolais nyonso, tolonga banti valeur, topesa Nati Lokole chance ya kosoutenir ye ata na mosika, tosoutenir initiative ya zéro bêtise. So botalika baimage eza awa, bilongo eza awa, bocomprendre ke ya du sérieux quoi. NL, encore félicitations. Nabaka ata na obela na oya, parce que oza bainitiative ya bien quoi. Tala yango oyo te, non à l'incivisme. Incivisme mosusu mpe yango oyo te, tolingi yango te. Toboyi makambo buzoba na banet, na bajournaliste moko boye. Yango namoni, toyebi ke non, buzoba eleki trop. Bon, zéro bêtise. Et puis toyeba ke non, Obama aloba eloko moko: nyonso oyo tosalaka na YouTube etikalaka, ekendaka na serveur ya YouTube. Après, na suka nango, ntango okoka mokolo, bakomobimisa yo babêtise yo osalaka ntango ozalaka jeune. Yango wana toyeli bino. Toza na cadre ya marche. Tout d'abord, na banda féliciter et puis bon, encouragement ebele na Nati Lokole NL, lui qui est l'initiateur. Zéro bêtise, en fait, ezara slogan te. Zéro bêtise, non, je crois que à travers zéro bêtise, eza na ba message moko clé oyo Nati alingai à transmettre na population congolaise. Alors, eza ka affaire à ba journaliste te, eza na bato ebele oyo baye koparticipe na zéro bêtise, na marche. Félicitation à Nati Lokole, abule lisusu makasi pour ke makambo yango ekende esu bien. Makambo tosi tokota yango depuis ebandaki. Vraiment, tosaluera initiative ya Nati Lokole, parce que il faut tolongola babêtise na nyonso tokosala. Omoni, elobi non pour contre la kuluna, toboyi tribalisme. Toboyi nyonso oyo ezosala ke Kinshasa toperdre bavaleur oyo tozalaki nango avant. Donc yango wana initiative eza très à louer et on est là pour eza marche de santé te, ya marche de veille. Donc koéveiller jeunesse, koéveiller baautorité ya mboka mpona cohésion, mpona unité et contre baacte nyonso oyo eza digne te mpona biso Bakinois. Tozala déjà na kati depuis kala mpo tozolutter contre baactes voleurs. Yango wana ke tozosoutenir toujours marche na biso ya zéro bêtise, parce que eza eloko oyo toza kandi na ye biso ke non, toza kolutter contre baactes voleurs. C'est ça, on est ensemble. Zéro bêtise eya souye na biso mpona Congo mobimba. Yango moni boro ya Congo eza, mais tobandi wana na Kini. Courage ebele na NL Nati Lokole, initiateur. Toza yango moni biso bajournaliste baleki bato na ebele. On dirait mwa obligation ya kotianaka poids fo ezalaka mpo eza cope na biso. Yango toye tokati bapongi toa 8 heures awa, donc seke tokati bapongi ba 7 heures, ba heure moko. Oyebi nako mobanga kopesa conseil. Nazwi conseil ya Ibra, ayi baleki bako mosilika trop kopesa conseil boye, moto asiliki. Nayoki nanga conseil ya Ibrator, moto akosilika. Bon courage na baoyo baosala bien. Ya mieux ya koloba yango wana, bato oyo baosala bien, bocontinue kosala bien. Bien ekokunda buzoba. Totamboli mpona esengo te, totamboli mpona pasi na mawa mpe na posa ya mbongo wana na environnement na biso ya Kinshasa. Nkombo ya kotambola na biso ya lelo eyali zéro bêtise. Toza contre baantivaleur ya banature na baforme nyonso, kouta epai ya bato nyonso na bacouche nyonso ya société ya mboka na biso. Ezali très louable, ezali très louable. Biso lokola zéro bêtise, biso lokola ASBL Les Kinois, tozali contre bizaleli oyo ya mabe. Kinshasa eza kofingama ntongo, midi, pokwa, comme si tozali na bavaleur te, alors que Kinshasa ezali mboka ya bato ya bwania, mayele mpe ya lokumu. On voulait réveiller l'attention de nos dirigeants et des dirigés aussi, parce qu'on s'est rendu compte que ça fait un moment où on ne se conduit pas comme il se doit. Le Congolais se méconduit et puis il est fier de ce qu'il est en train de faire. Et on voulait montrer sans prétention aucune que dans la population congolaise, dans cette marmaille de la population congolaise, il y a quand même un groupe de gens qui ne voient pas les choses comme tout le monde. C'est-à-dire, on voulait réveiller les gens aussi à travers cette marche d'éveil. Ce n'est même pas une marche de santé parce que les gens en ont l'habitude, mais du moins c'est une marche d'éveil pour montrer aux gens, c'est pas pour rien que nous avons des t-shirts, je dirais, à multiples couleurs, pour montrer aux gens que non, les maux qui rongent la société congolaise sont multiples. C'est pour cela qu'on a organisé cette marche d'éveil et beaucoup de gens ont adhéré. On a vraiment aimé et on a des projets juste après cette marche d'éveil et je crois qu'on vous communiquera au moment opportun. En tout cas, on ne va pas inventer l'eau chaude, on veut juste dire aux gens que rien ne marche. Rien ne marche. La particularité est que nous sommes en train de marcher, je dirais, à rebrousse-poil. C'est-à-dire qu'il y a des gens qui se méconduisent, qui ne se comportent pas comme il se doit. Et désormais, à partir d'aujourd'hui, sachez très bien qu'il y a aussi d'autres personnes, je dirais, éprises de bon sens, qui ont eu l'idée de pouvoir croire à cette ASBL, à ces concepts qui est zéro bêtise. Et comme je l'ai dit si haut, on n'a pas cette prétention de pouvoir élaguer la bêtise ici dans la société congolaise, mais du moins, nous sommes là pour être, je dirais, assez un peu regardants par rapport à ce qui s'est fait aujourd'hui, parce que nous ne sommes pas sans ignorer qu'il y a l'incivisme qui bat son record, la manière dont nous roulons ici à Kinshasa et la manière dont le roulage, je dirais, rançonne ou régule la route, ça commence vraiment à nous choquer. Et plus loin encore, donc, la manière dont nous sommes en train de fixer les autres, c'est-à-dire que nous sommes en train de les regarder par rapport à leur tribu, par rapport à leur ethnie, ce n'est pas ça, c'est pas ça les Congolais d'antan. Alors il faut vraiment que nous changions et je crois que c'est la démarche des zéro bêtises.